Boyebi ke bonne année ekomi pembeni boboma bato te. Tufi na yo, tufi na yo, tufi no trois fois. Na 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 na, na omoni na soko na so vérité na so vérité omoni dimanche ntango oya ou bien jour tokutano na nzela eloko ya liboso na bolia mama na age ya 3 mois ekolelisa yo eloko ya liboso na loba libolo ya mama no likatatata no osimbanga mpo na je suis énervé hein. Je suis énervé, énervé. Makambo nano lobango na Facebook to bateme na yo pa na yo. E, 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 nani e, puisque libolo mama no likatatata no libolo mama no likatatata no simbanga tout de suite. Mbesi nyama na opuso pe na oyoka kando simbanga nyama na yo. Nalobi yango ko olimbisa nga namemi masumu mais nalobi yango mpo napesa yo kanda parce que petit tu comprends rien tu comprends rien t'es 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 un con t'es un con euh, comme tu as la sorcellerie envoûter les gens tu as envoûté je crois Shora Mbemba Shora je ne sais pas quoi tout moi tu peux pas m'envoûter tufi na yo nyama na yo. Prisca, omoni so nga aza, omoni so tokutano, eloko ya liboso mpo eye opesi okana na loba oboma mama no na age ya 3 mois, kanga langage wana. Eloko ya mibale, so opermettre na ofingo libolo ya mama na yo mpo simbanga, peti na kobeta yo, omoni omoni nde na loba na na colère moko so tokutani, peti Nakoboma yo pe nake prison. Omoni mwa liboso na oloba oboma mama na age ya 6 mois ya 3 mois oyo elelisaki yo. Mwa mibale na libolo ya mama no likatatata na yo po osimbanga. Wana pena ko omoni kisiko na ondo bango pena po na kanda po osimbanga. Libolo ya mama no likatatata no po osimbanga. Tufi na yo nyama.